Et quand notre pasteur va passer, j'aimerais bien que tu manifestes la joie. On va acclamer très fort pour la gloire de Jésus. Joyeuse fête de Pâques, alléluia. Namoni bon année, c'est goûté. Naïbiso fête, alléluia, l'équipe bonne année, alléluia. Eh, naïbiso moutoumoko fête, alléluia, et l'équipe Noël, alléluia. Fête, alléluia, et l'équipe anniversaire, alléluia. Amen. Dieu est merveillé. Ezana mukolo oyo mukolo aleleza mukolo makambo chanze ya vie ya mutu moko. Amen. Mukolo aleleza mukolo ndoki ya kokako lisusu likola mukolo yo. Amen. Mukolo aleleza sala ke malediksyo kima yo kakoza mukolo alelo yo. Amen. Mukolo aleleza sala ke porta lole fongo mapona vie ya mutu moko. Amen. Mukolo aleleza sala ke poma sola vie na yo echange. Mukolo aleleza sala en sorte ke ba longa yo jamais. Mukola lele sala kataba eko lokona butu yola la kana kimia. Mukola lele sala ataba kanisi lo mabe ataba kepa angange zwaka yote. C'est un grand jour. J'ai beaucoup regretté ce jour à tomber que nous sommes ici. Mais prochaine Pâques, nous ne serons pas ici. Amen, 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 nous en ambiance, bon, hein? Prochaine Pâques, nous ne serons pas ici. Alléluia. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Ponzambe yondima azalaka monene. Ponzambe yondima abotama na ndaku ya bameme masuka na ndaka bameme te. Nazolo bala mutu moko awa nazolo ka mutako ndima o malobo eza ya ye. Amen. Leleza mukola fete kote ya fete kokana na mikolo nyonso te. Alleluia. Amen. Na yo place obotama ngelo bate o kozala. Amen. Okobotama na simanda ko ngelo bate place kozala. Alleluia. Ba millionnaire ba koluka oyo nzamba komisa yo me yo nzamba komisa sans sale fort. Amen. Ba tambongo ba luka visa ya poto ba yate me yo ya poto na pete. Amen. Nazolo bela mutu moko lololo le fongwa ma ki peut confirmer que tout est accompli. Nazolo bana mutu moko lololo le fongwa ma ki polo ba ke nzambe a komisa mutu ya sika. Nzambe a pesi autorisation na vie na yo po benga mama na nzambe. So ki bango bazala ki ba israeliti yopo komi na droit au côté sika yango. Oko sala lisusu privé na évangile te po évangile eza ya yo. Na yo sango. Sango wana ezo changer histoire vie na yo. Sango wana ba yini na yo bazoka soni pamba te nzambe as défendre cause na yo. Sango wana ezo sala te otambola mwasi ya mutu likolo. Sango wana ezo sala ke ozala mukila te mokoma mutu. Sango wana ezo changé kombo na yo. Ezo longoloma pasi ezo kotso na bénédiction. Alléluia. Nzambe azo sala eloko ozala ngo posa pamba te ondima ye. Nzambe azo accomplir besoin motema no po changer situation po ba yinino ba mona kozaka na nzambe ya solo. Soko uti na sete omati likolo. Aloko takana se atomboli likolo e. Bwe songa sete. Aloko takana se atomboli likolo e. Aloko takana se atomboli likolo e. Aloko takana se atomboli likolo e. Oh Yahweh sala, yeah, Yahweh sala na yo, yeah. Oh Yahweh sala, yeah, Yahweh sala tomo na ye. Oh Yahweh sala, yeah, Yahweh sala bikama. Oh Yahweh
sala ye Yahweh sala tomonae. Aloko takana se atomboli likoloe. Yesu aloko takana se amatisi likoloe. Oh Yahweh sala ye Yahweh sala tomonae. Yahweh sala ye Yahweh sala bika moye. Oh Yahweh sala ye Yahweh sala bika moye. Yo kana bisa. Muta uti likolo oba ibi bango deja ba millionaire mbongo ne ko kamusa te poza bazaka deja ba tambongo. Mais mbongo ya muta zalaka na lo côté akomi muta mbongo de kamusaka. Muto ya abela ba mbula muto zalaka maladi te soka lobinga na bela kate ko kamusa ba tute. Mais loko ko kamusa muto ya beli mbule bele o nzambe na bikisie na zolo ba nzamba to sala quelque chose na vie na yo se o zali ezo prévoir que likolo ko sala. Mukolo likolo ko monana batu bakolo bakozalaka na nzambe ya solo batu bakota to lete nzambe non sala kana bomoi batu bakondima nzambe o nzambe laka batu bazoko bakosuka wana bazoe bateke liboso ezali batu bazomona ebandeli poso bandi bazoe bateke loka malamu ezali liboso na yo o nzambe laka nzambe ya solo nzambe lo akosa kate andima ke koma soni po yo sala susu moto ya soni te. Andima ke koma lisumu po otika la susu na lisumu te. Ayaki kondima za la soni po makamone change. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Batato la kanzambe tango bamoni ke azalaka maladi abika. Wana ni bakomolo banzambe na za malamo. Batato la kanzambe sika lobe azalaka mobola azwa. Esika bazomona ke nzambe no azo sala. Nazo tato la ke nzamba mutu moko azo sala. Nzamba mutu moko azo répondre. Nzamba mutu moko azo tombola ye. Soni na yo ezo changer. Ozo kota na tango ya sengo. Ozo kota na tango ya gloire. Bible ebi singai. Chaque chose a son temps. Likamuna likamboza na tango nango. O saison ezo banda. Saison à église ozo banda. Saison à makamolo ezo banda. Saison à élévation ezo banda. Nzamba zo changer na dimension mususu. Ozo longa na dimension ya son ozo kota na dimension ya sengo. Ozo longa na dimension ya sans papier ozo koma na dimension ya mutoza na papier. Ozo longa na dimension ya kozanga ndako ozo kota na dimension ya ndako. Ozo longa na dimension ya kozanga musa ozo kota na dimension ya ndako. Nazo tato na pona moto moko. Nzambe noza na bomoi. Akufa pamba te. Hallelujah. Nazo présenter mystère moko. Église e banda mutumaka ndimate ko sala. Mais zemi to mimala libu muto ndimaka nzamba ko sala. Zemi to mimala libu muto ndimaka nzamba ko sala makama minene. Ata toza trois toza lai ko banga te. Pamba te muto zana nzamba banga kate. Ye akendaka kote makambo ezali. Ba ebise ko kende kuna te kufa ezali mazo kende. Alobi na poni zela ya kufa. Mais kufa wana e changer situation ya mutu moko. Kufa wana e changer vie ya mutu moko. Kufa wana e changer vie ya église oyo. Kufa wana e tombola vie ya mutu moko. Kufa wana e changer komo na yo. Kufa wana e tombola vie na yo. Nana zala ngawa. Alléluia. Nazo provoquer ba idina ba bengana biso metoza na place to kende. Nazo provoke batuba baninero batomboka menzi bakolonga yote. Nazo provoke bademo pamba te nzambe sa longisa yo. Nazo talisa bango ke yo okokufa bongo te. Nazo talisa bango yo okozala emosu mukila te. Nzamba chao no moto. Hallelujah. Hallelujah. Beteles maboko. Hallelujah. Hallelujah. Mila ya biso ekomi ya kotela. Mila ya biso ekomi ya kotela. Nangina loba meme liwana yeko kamu sabatu. Meme vina yeko kamu sabatu. Eloko moko tena vina yeko zana ya tina. Te poza na nzambe ya solo. Niyoso ya vina yeko zana tina. Ataba nono bako zana tina. Ataba bakitani nono bako zana tina. Pa
pamba te osan zete ambila opona nzambe ya solo lipambo loko kwe tina suka na yo meme tango kukufa na se ozana toujours moto ya lipambo li tala bato bazana nzambe nzamba boya taba mona tombe sika bakunda bango yo mona tomba Moïse mbele leto kenda kuna doki 10,000 fois po tombe neko si la valérité vina yo pe ko si la valérité na zo loba pona moto moko bato batanga toujours kombo na yo bato baloba ka toujours kombo na yo babosa na kombo ya bato me yo babosa na ngote pamba to pona nzambe ya solo.